la joie de bénir ce grand homme qui est Jésus, le champion du monde entier. Toyoka na mokili koloba ke toza bilombe, toza ba champion. Nzoka nde biso baye tondimela na kombo na Yesu, tolobaka to tozoloba ke champion aza kaka moko Yesu Kristu. Oya longa mokili na makambo na yango, oya longa liwa, pe oya zali couronné pour toujours et à jamais na kombo na Kristu Yesu. Oui, bien aimé, avant de kota na programme na biso, na ko sepela, ko rappeler na biso ba bien aimé nyonso de partout esika tozwami, ndenge toyebi ke toza na programme na biso ya 21 jours. Tobandaki le 17 novembre, pe tokende kosilisa yango le 7 décembre. Toza na programme na 0h, na 8h du matin, na 17h du soir, na 21h, ça veut dire qu'après émission Maman Christ, na 21h, pe toza lisusu na programme na 23h. Bana peine du soir, ezali pamboli pona biso. Tozo rappeler pona yo oyo bosani, tozo rappeler pona yo oyo zolanda toza ensemble pour que toyeba ko se soutenir. Na lopoto, na français, balobi, vaut mieux la fin d'une chose que son commencement. Eza pona bolamu na biso moko. Et nazo rappeler ba bien aimé to bosanate, na kati na programme oyo, esepelisi nzambe ke to clôtira ngo semaine eza koya, parce que lelo toza le 29, lobi dimanche le 30, lundi tobandi le 1er décembre, na ngolu pe na mawa na nzambe. Donc vendredi, lundi le 1er, mardi le 2, mercredi le 3, jeudi le 4, vendredi le 5. Tokutani biso nyonso na Splendeur Centre Chrétien epai ya Pasteur Soleil na ba local na bango pona koyeba ko clôturer ensemble kopesa nzambe merci. Tokokutana kuna biso nyonso vendredi prochain. Nakanisi ke programme biso nyonso toyebi yango pe tozolanda yango à la loupe. Merci notre Dieu na kosala biso bolamu biso radio Pain du soir. Alors, na oyo toza nango na oyo pe tobongisi pona pokwa na lelo na ngolu pe na mawa na nzambe. Awa na sujet ya 21 jours na biso, bayebisi biso les réclamations de la loi de la pesanteur. Je crois que tobandaki ne bandeli, tokobi nango, pe tokomi kokende nango na suka, ndenge touti kotalisa awa. Oyebi, eza na balwa mususu, oye sengeli mama mokristo ayeba. Oye sengeli mama ménagère ayeba. Ndenge tolobaka na Pain du soir, on ne peut pas être une bonne ménagère si on n'est pas encore une femme chrétienne. Le tout commence ya kozala mwana na nzambe, ya kozala mama oya yebi nzambe, ya kotia nzambe liboso, c'est alors que kozala une bonne ménagère, penga pena kozala une bonne ménagère. Par là, na deux mots, tolobaka que la ménagère, c'est la femme chrétienne. Femme chrétienne, nde ye la ménagère. Ye nde nzamba kobetela tolo. Ye nde nzamba kotela kakatela kamakambo. Na ba réclamation ya mobeko ya ba pesanteur. Nzambe ye moko kotelema. Akobundela la femme chrétienne parce qu'azaya ye. Elle n'est pas n'importe quelle femme. Mazali mwasi oyo nzamba pona. Azali nzambo mwasi oyo nzamba tielaka motema. Azali mwasi oyo nzambe abetelaka tolo. Voilà maman. Na kati na ba makambo sujet toza nango, comme sous thème na ngai, na memi na pokwa lelo, une bonne
ambiance. Ambiance ya malamu. Mwasi ayebi nzambe, une bonne ménagère, akoluka esika nyonso ye azali, ambiance ezala malamu. Ambiance ya bonzambe. Ambiance ya koluka tango nyonso présence ya nzambe. Ambiance ya kokumisa tango nyonso nzambe. Ambiance ya kotatola tango nyonso nzambe. Bolamu ya nzambe ezobakisama à tout temps, à chaque instant, et nous ne pouvons pas manquer de quoi bénir Dieu pour que ambiance ezala malamu. Nzinga na biso na bandako tovandi na misala esika tozokende osala na communauté to mpe na société oyo eyambi biso na mangomba na biso tozokende obondela. Soki mama chrétienne aza te bato nyonso bayebi ke mwasi wana aza te, mama wana aza te, mama Antoinette aza te lelo. Mpo na nini? Esika mama Antoinette ezalaka toujours na ambiance moko ya malamu mpo na lokumu na nzambe. Tolobi awa une bonne ambiance. Et une bonne ambiance à malamu, ezo créer romance. Na kati na couple, na kati ya libota. Na boye soki totangi Biblia mokanda na nzambe, tozomona ke Bible ezotalisa biso, Bible ezotalisa biso so totangi yango, tozomona ke Bible ezotalisa biso romance na kati na couple comme une expression de l'amour divin. Langage ya bonzambe. Langage ya bonzambe ekoyeba komema kimia. Esika kimia ya nzambe zali, ça veut dire que nzambe ye moko aza wana. Azo régner, azo dominer, azo décider, azo créer, azo sala, azo bikisa, azo kangola, azo enseigner pour que maman oyo azonga na simate. Alors, une bonne ambiance ndenge tolobi na dozongela, ezomema romance na kati na couple. Na kati na Bible, so totali romance, tozo comprendre que ezali expression, langage, expression, to pe langage ya bolingo ya nzambe. Okomona mamo ya kozala na langage ya bonzambe. Mamo ya kobanga nzambe, akotambola na kobanga nzambe, akozala na komikitisa, na kozwa place oyo nzambe alingi ye azwa na kati ya ndako na ye, akozala mwasi moko ya luzitu, akozala mwasi oyo avafungola monoko na ye, azozwa temps ya koreflechir. Malobo nalingi naloba, ekosepelisa mobali nanga, ekosepelisa bana nanga, ekosepelisa nzambe na bomoi. Avant mamo yo aloba likambo, akotourne langue na ye autant de fois. Parce que tango ya kofungola monoko, asepelisa nzambe. Batu ba yoka bwanya ya nzambe. Batu ba yoka mayele ya nzambe. Batu ba tatola ke mama oyo, aza n'importe qui te, mazali vraiment une femme chrétienne. Yango tomonaka pe, foyer na ye, ménage na ye zana kimia. La bonne ménagère esika zali, batu bako sentir présence ya nzambe. Batu bako sentir maloba na nzambe ko bima. Sagesse ya nzambe ko bime pa ya mama oyo. Pe bako mona ngwata na ba geste na ye. Même na nzela ya bana. Bana na ye. Na nzela ya ba connaissance na ye. Parce que kotambola kiyendi te. Makozala na bato oyo. Nzambe atie tout autour na ye oyo bayebi maloba na nzambe pour que ensemble bayeba kokumisa nzambe. Tolobi ke nini romance tope la bonne ambiance na kati na bandako na biso ezali enraciné na création banda ebandeli na union ya mwasi na mobali. Elingi koloba nini? Tomonaki à la création tango nzambe akeli, tomonaki déjà ndenge romance salemaki, ndenge ambiance ya malamu ezalaki. Nzambe akeli mwasi, sima ya kokela mobali alalaki quelque part. Bible lobi ke nzambe atamboli na mwasi tango bakomi esika mobali azalaki,
mobali asituki na pongi. Nzambe alamwisaki mobali te. Mais mobali asituki, c'était le plan divin. Tout a été déjà programmé na Nzambe parce que Nzambe asalaka likambo ya mabe te. Nzambe asalaka toujours likambo ya malamu. Alors, tomoni tango Nzambe akomi, Nzambe ayebisi mwasi eloko te, ke sika tozokende kutana na mobali. Mais oyo Bible ezoyebisa biso ke Nzambe atambolaki na mwasi. Tango bakomi esika mobali azalaki, mobali asituki. Hey! Tala mbala oyo mokuwa ya mikuwa na ngai, mosuni na nga, yende bakobenga mwasi. Wow! Quelle histoire! Romance bandi, puis une bonne ambiance écoute directement à la création. Tomoni ambiance ya malamu. Yamona tolobi que romance na kati, une bonne ambiance na kati ya ndaku, ezomema romance. Nzambe akeli mwasi na makanisa malamu ya positif pour que mobali asepela. Tango mobali amoni tomoni deja na kati na nyonso na tozomona deja romance. Tozomona deja elengi ya kokelama mwasi. Tozomona ndenge Nzambe atambolaki na mwasi pe mwasi asepelaki. Toyebi te alataki talon d'âme, toyebi te alataki lipapa, alataki sandale, Nzambe ye moko muto ayebi, mais ya motuya la femme était d'accord dans ce que Dieu avait fait. Ce qui est d'accord te, elle allait s'opposer que na kotambola na yo te. Elle allait s'opposer que na kokomesika mobali azate. Toto kende wapi, mbela posa ki ba question. Malgré que Bible elobi te, mais toyebi te li solo nini, Nzamba solo la ki na mwasi, na tan o ya tambola ki na ye. Mais cela au Bible ezotalisa biso, expression ya mobali. Ezotalisa biso que la femme était dans la joie. Yona tolobi, romance, une bonne ambiance, ezali expression ya bolingo na Nzambe. Expression nende tozoloba, na tango ya sukambula. Na tango yo biso to telemi, pona kosala réclamation de la loi de la pesanteur. Mama esengeli to bongisa. Esengeli to bongisa. Esika romance silaki. Na ba couple na biso, pona koyeba ko empêcher biso to vivre une bonne ambiance te, selon pensée ya Nzambe, esengeli mwasi atelema a travailler. Mama tolobaka mwasi atelema a travailler. Soko vande okangi maboko, ke ambiance zalaka lisu te boyoka ni ezalaka te, nanda kunanga sourire ezalaka te. Mama, tina tan ya boye otoza na 21 jours. Yo tikali kaka na position wana. Ke nanda kunanga kutu position ya malamu ezalaka te. Na sala boye, eloko malonge ezalaka te. Na mobali toyoka na kate, na bana bayokela kanga te, basemeki kutu na loba te, famille kutu na utela. Mama, moto ya malonga na vie, azali moto oyo, azota la faiblesse na ye ya lobby. Le loi telemi a joué décision, a lobby échec nanga ya lobby, faiblesse nanga ya hier, et comme ici mamo Congo nanga, parce que le lot ozali aujourd'hui, ce n'est plus hier. Lobby est celle qui est dans la Simamo Congo. Aujourd'hui, je dois travailler. Je dois retravailler encore et encore par rapport à hier pour que lobby n'engage à la meilleure. Dans la place tozali. Na kati na programme na biso ya 21 jours. Et sengeli mamo Kristo telematala. Faiblesse nanga ya lobby ezalaki wapi. Oye salaki ki ambiance ya ndaku na ngai et disparaître. Lèg na lingaki mobali oyo nakutaki avec une bonne ambiance. Nazalaki komona expression ya bolingo na Nzambe kobima na monoko na ye. Il s'exprimait d'une manière qui plaisait au Seigneur. Mais lelo likambo ezate. Esengeli mwasi atala. Mama mwasi esengeli azala na miso bo mwasi. Ya kotala pe ko comprendre. Mwasi azali mwasi oyo azali koyoka maloba na Nzambe pa zotiango na misala. Tolobi ki expression de l'amour de Dieu enraciné dans la création de l'union de l'homme et de la femme est caractérisé par
la patience, la bonté, le pardon, le partage, l'attachement, la compréhension et la confiance. Tala biloko oyo esalaka ambiance ya malamu ezala na kati ya ndako. Patience mama. Mwasi azala motema munene. Mwasi azala motema munene. Mwasi amiyeba azala. Mwasi azala motema malamu, motema azana patience. Quel que soit oyo yako yiko kutana nango na kati na vie conjugale na ye. Akozwa temps na ye, na kati ya patience na ye, akozala na kati ya distraction te. Par contre, akoluka ayeba sur quel pied danser, sur quel pied se mettre par rapport ya maloba na Nzambe pour que ayeba ko ramener l'ambiance, une bonne ambiance, la bonne ambiance qui était brisée dans la patience. Moi, ça doit la décision à la hâte te. Olali olamuki kaka lobi ngai penza lokola lobi ezalaki boye lelo ngana kotele te dans la patience ozozwa ta na yo nyonso mpona koyeba komaniola kocomprendre makambo yango ezokende ndenge nini. La patience paye et la patience engendre la bonté. Moi so eza patiente bandeko nanga akokoma akoyeba kosala toujours bolamu, la bonté. Akozala toujours na motema ya kosala malamu. Akozala toujours na motema ya komema un plus. La patience engendre la bonté. Na bonté tokomona makambo malamu ekobima kuna evandisami kuna. E mwasi oyo akomi na motema ya kosala makambo malamu akoyoka pe posa ya kolimbisa le pardon. Mama, natan oyo yasuka mbula. Natan oyo yasuka mbula. Mama yoko kwangaka motema okoboya kolimbisa. Okoboya kolimbisa penza ya solo. Mama, le pardon. Et si ka pardon est vendu, et si ka pardon est restauré, ambiance ya malamu evandaka na kati na ndako pe umelaka. Et si ka bolimbisi ezali tozolimbisana, papa na mama bazolimbisana. To mama na papa bazolimbisana. C'est alors que mama kolimbisa bana, c'est alors que papa pe akolimbisa bana, pe bana bakolimbisa baboti na bango. Et si que pardon est vendu, ambiance ya malamu ekozala, une bonne ambiance. Atatolie matembele zanga mbisa kokauka na kati. Atatole matembele ezanga nango lisu ya Thompson. Mais ambiance ya malamu ekozala na kati ya ndako. C'est pourquoi nous parlons de ces choses. Pour que, comme moi, yeso yeba kozwa lokumu. Ambiance ya malamu. Parce que lelo to sali na bandako na biso komi lokola prison makala na mboka nga na uteli kuna. Esika sourire ezalaka te. Esika ambiance vie ya bonzambe ezalaka te. Parce que oza prisonnier. Et pourtant na bonzambe toza libre. Le Seigneur nous a rendus réellement libres. Il nous a rachetés à un grand prix pour que toza la réellement libre selon plan na ye azanango pona moko na moko. Le pardon. Là où il y a le pardon, il y a le partage. Waouh! La bonne ambiance, la bonne ambiance. Tope ambiance ya malamu na mangala na biso. Partage kozala. Ata naza lipeza moko na kati ya ndako. Na kati ya ndako tozalaka 5-6 personnes. Là où il y a la bonne ambiance. Nakokamata lipa na ngai. Nakaboli ata mukie. Ata mukie. Essentiel mutu nyonso a trouvé par na ye. Tozali shuna ba époque ya koloba te ke lelo za délaissage. Bana ya mike bazwa balia
comme ça ba misusu batika la base la lobby totalela nzambe. Non, je crois que biso toza bana na nzambe. Kamata ya muke wana, nzambe ko multiplier yango. Nous avons l'histoire de la multiplication de pain. 5 pains et 2 poissons. Il y a ça plus de 4000 personnes. Plus de 4000 hommes. Bible lobby, mibali koleka plus de 4000. Mibali koleka 4000. Baliaki mapa mitano na mbisi mibale. Balia pe tikala. E boyebi likambo nini eza wana bandeko na ngai. Batangi kaka mibali. Batanga basi te, batanga bana te. 5 pains na 2 poissons. Maman, likambo ya partage, eza na likambo ya confiance na nzambe. Eza likambo ya confiance na nzambe. Biloko bilia eza mukie par rapport ya nombre toza na ndako. Menga naza une femme chrétienne, une bonne ménagère, nazoluka ambiance malamu na kati ya ndako na ngai. Nako jouer sagesse na nzambe, nako tia foi na nzambe, nako talela nzambe na bomoi, nakamati lipa na ngai, to kwanga na nga, toza batu 5, olie mutu ali ata mwa kwanga wana moko amela mai. Me biso toza naza nango mibale, toza 5 na kati ya ndako. Réellement, yo toza une bonne femme chrétienne. Oko kanga motema ya solo, ke papa alia, na mwana ntuka. Yo moko mama otikala, na bana mususu mibale misato. Je crois que la meilleure des choses, c'est de partager ce que nous avons dans nos mains, ce que nous tenons dans nos mains, nous devons partager et nous verrons la gloire de Dieu. Kwanga mibale na koyiko katango, toza 5, na kati ata moko, 2 morceaux na ndambu. Oyo misusu 2 morceaux na ndambu. Eko kibiso 5 personnes. Natali mwa matembele, natali mwa pondu, natali mwa fumbwa, natali mwa liquide ya madesu, ata mwa lutu moko na sani. Okomona keko créer une bonne ambiance dans la maison. Le partage amène une très bonne ambiance dans la maison. Et le partage, après avoir partagé, maman, eloko nini kolanda na sima, ça sera l'attachement. Okomona elobi papa, elobi mama, elobi bana. Mutoko fokse moninga kozala te. Ndako yekoyeba ko se compléter. Ndako yekoyeba ko marcher ensemble. Bakozala na vision moko, tope emoniseli moko. Papa zui révélation, mama lobi diyo, bana baklame, bapamboli nzambe. À cause ya partage, ezomema attachement. Okomona bana bako s'attacher na ba parents na bango. Selon ba moyen ba parents baza nango. Bana bako obligé ba parents te ke boke no lukela biso meilleur libanda. Tozala lokola ba wana. Mais bana bako se contenter na oyo ba parents baza nango. Maman ko s'attacher na maman na papa. Ako comprendre ce que nous devons, ce que nous avons, c'est ce que le bon Dieu nous a donné. Maman kozala exigeante te, nalingi kaka eloko wana, nalingi kaka fantaisie wana, nalingi kaka beyo wana, nalingi kaka lipapa wana te. Mais maman ako se soumettre na mobali na ye ndenge nzamba lingeli attachement bolingo plus pona koyeba ko garder une bonne ambiance dans nos maisons. Et lorsqu'il y a l'attachement, il y a la compréhension. Il y a la compréhension. Ndenge na wuti koloba awa. Bana ba comprendre ba parents na bango, ba parents pe ba comprendre bana na bango et vice versa. Nyonso wana pona kovandisa une bonne ambiance. Et enfin, nous avons la confiance. Ata mama moni comment tobenga kango fils de paye ya papa te, mais mama kosala papa confiance ke oyo papa azopesa ngai yango nde salaire na ye. Et wana pe tokobondela na papa ndenge tozoloba une bonne ambiance
to créer maman zo créer yango papa pa zo créer to communiquer na bana et to gagner confiance à bana na biso et comme ma compréhension totale et une bonne ambiance et qu'on soit place et la confiance ndezo ya kosukisa likambo oyo confiance soki mama sali papa confiance papa pa kosala mama papa banda kosala mama confiance mama pa ko réciprocité confiance et baboti nyonso mibale bakosala bana na bango confiance mpona nini couple oyo to libota oyo efandisami na kati na maloba na nzambe maloba na nzambe eza mopanga maloba na nzambe eza ligne de conduite maloba na nzambe eza nzela se moko oyo ezali komema biso epai na tata maloba na nzambe eza mwinda oyo eza kolakisa biso nzela tokolanda maloba na nzambe ekomema biso gauche te ekomema biso mpe droite te me maloba na nzambe ekomema biso na nzela se moko oyo ezali yesu kristu nzela ya lobiko alors na nyonso towuti koloba awa ntina nango ezali nini objectif ya nyonso towuti koloba awa ezali ke biso eservir biso tozala servir biso na kocultive une bonne ambiance bandeko na nga soki totie makambo na misala mama oyo alelaka ke ngai nazalaka namonaka sourire ya mobali na nga te papa oyo pa milelaka ke ngai namonaka sourire ya mwasi na nga te il y a des papas qui se plaignent nakoloba ke namonaka sourire ya mwasi na nga ka na fin du mois na moma nini ntango salaire ye nde mwasi aseki nde papa amoni minu ya mwasi na ye eza nango malamu te bamama ndenge moko mpe papa oyo alakisaka mwasi na ye sourire na ye te malamu akende kolakisa yango libanda kepa ya mwasi oyo azali nzoto na ye c'est inconcevable makambo boye nakoki kocomprendre yango te to tokoki kocomprendre yango te tokoexplike yango ndenge nini mwasi oyo nga naza na ye mutu moko mobali oyo naza na ye mutu moko nalakisaki sourire te nasalaka na ye romance te romance ça veut dire ke kocreye bamakambo ya koseka ya kotia une bonne ambiance tolobi toseki conformément na parole ya nzambe mais soki mobali asekisaka mwasi ne te mobali pa asekisaka mwasi pa asekisaka mobali te utilité ya couple oyo ekozala wapi tozolobela awa les réclamations de la loi de la pesanteur mais sekeli tozala digne mama ya kosala makambo ya kolanda programme oyo yenge bene de tout notre être pour que tomona mbuma nango pour que tomona satisfaction il y a programme nzambe apesi biso lipamboli dans ce temps de la fin de l'an 2025 na ngolu mpe na mawa na nzambe objectif na biso ya kolobela une bonne ambiance ezali mpona koyeba kocultive na makambo nyonso towuti koloba awa mpona koyeba kocultive mpona koyeba kovandisa mpenza ambiance ya malamu na kati na bandako na biso mpe koyeba komema un dialogue esika makambo nyonso totangi patience bonté pardon partage attachement compréhension confiance etc ikokozala nango mpe makambo ebele ezali objectif ezali mpona koyeba kogarde to mpe kocultive une bonne ambiance mpe koyeba komema dialogue permanent lisolo ya papa na mama lisolo ya baboti na bana na kati ya ndako yango nde koyeba komema couple ya koyeba kose soutenir l'un à l'autre dialogue ntango nazosola na papa azosolola na ngai tokoyeba kocultive
profondeur ya amitié na biso en tant que mwasi na mobali tokoyeba kocultiver un amour profond par la grâce de Dieu na nzela ya dialogue nga na mwasi akodécouvrir point positif ya mobali na ye peut-être oyo mobali ye moko ayebi te mais mwasi akoyeba yango et vice versa papa mpe na nzela dialogue akoyeba koyeba qui est sa femme na maloba na basentiment na bageste na bapensée na raisonnement biloko nyonso na tokoyeba yango tokose découvrir lorsqu'il y a un dialogue tango lisolo ezalaka kaka teke na fin du mois mais lisolo esengeli kozala permanent à tout temps soki tokie mosala même na téléphone pendant nos heures libres mpona kocréer encore attachement ndenge touti koloba un attachement profond même au travail na l'heure ya ke l'heure na yo oza libre na l'heure à pause que la femme appelle son mari même un message audio si tu ne peux pas l'appeler peut-être yo oza na pause mais ye oza na mosala na l'heure wana salela yata un message audio bonjour papa bonjour chérie comment ça va là-bas okomaki bien na mosala mais boutaki ndako moko hein même na audio mama ça crée une bonne ambiance okoyoka papa place azali olia asilisa mosala alobake na bimi nakenda kotambola nasala bacourse la miso akofrene bacourse wana mpo na weekend il va se dire nazonga na ndako comme ça na weekend tokobima na mwasi na nga tokobima na mama bana na ngai tokobima na chéri na nga ensemble mwasi na mobali ekozala bien olie nazala nga moko souvent esika dialogue ezalaka te okomona couple mwasi akozala na ngambo mobali na ngambo kiaku kiangani te bamama mokili aloba kiaku kiangani me biso na bonzambe toloba mobali na ngai mobali mpe aloba mwasi na ngai que nous arrivions à nous compléter pour mieux nous comprendre lorsque nous sommes ensemble, lorsque nous sommes unis par rapport na début. Maintenant que tu suis ton mécénie, tu comme une autre moko. À quoi bon na se détacher na mobile nanga na mwasi nangai pour na koyeba ko briser une bonne ambiance. Ambiance oyo tozalaki nango moko monaki la première fois. L'homme quittera et s'attachera à sa femme. Et les deux deviendront une seule chair. Attachement na totiango wapi ba mama. Attachement na ba papa totiango wapi. Les jeunes gens qui nous suivent, qui ont l'habitude de nous suivre. Bolandaka biso na bokebi. Na kaye pembeni pona konote. Mokolo yo poko koma épouse. Mokolo yo poko koma époux. Oyeba ko se référer na banote na yo ozwaka to ozwaka pour na bonne marche ya vie na yo. Natango le vrai dialogue permanent nous amène à nous soutenir l'un à l'autre. Par là nous disons qu'un couple qui ne dialogue ni ne communique passe à côté de la romance. Hey, et ça n'a pas vérité. Mama solo la kana papa te ta ya li solo ezalaka te atako to mwasi na mobali basalaka. Mais le peu de temps que vous avez lorsque vous rentrez chez vous, lorsque vous vous mettez ensemble dans la maison, papa zanandako, maman zanandako, créez quand même un dialogue avant d'aller au lit. Créez quand même un moment de conversation. Ya mwasi na mobali bovandi botalani fara nde bato ba ya mangala bakomi koloba miso na miso mbunzu na mbunzu bosilisi makambo nyonso na bana bovandi papa na mama bozosolola bozotalana na miso ekozala lisu ya kokimisa miso te me bozotalana na kati ya miso mpo boyebisana baverité. Regard ya mwasi na mobali esengeli toujours emema une bonne ambiance. Kanda eko wuta wapi? Kanda eko wuta wapi?
Et que ça la mi moins na mi moins. Au fixé papa na katia misu, au moni papa lembiseli au misu, au comprendre que ça c'est l'amour. Papa patali moi si a lembisi misu. Papa lobi, oh ma femme même, abengi yo chéri. Peut-être abenga yo ki chéri, ça fait 10 ans. Peut-être abenga yo chéri, ça fait 1000 ans. Mais maman, ça nous pratique, hein? Na katia makambo yo, et la suite, yo moko ko beta lisolo, pe komwa Yesu, et koyeba kozwa lokumu. Ne cherchons pas à couper les dialogues, de peur que toyeba ko arrêter une bonne ambiance. Tobima déjà libanda, sans que biso moko toyeba ngo. Alléluia. Na boye na tango tozotanga Biblia na biso, na kati na mokanda ya Philippiens, na chapitre 4, verset 4, Philippiens 4, Bible lobi na biso, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, je le répète, réjouissez-vous. Alléluia. Une courte phrase, un court verset, oyo mwasi nyonso mwana na Nzambe nyonso ayebi. Nzambe alobi bosepela toujours na kati na bonzambe. Na zongeli yango lisusu bosepela. Mama, tosepela na mabala Nzambe apesi biso. Tosepela na vie Nzambe apesi biso. Na kokozala femme seule. Na kokozala une jeune femme. Na zozela mariage. Même femme seule. Kotala âge na yote ma soeur. Kotala mbula na yote. Soko zo désiré libala. Croire que même à 1000 ans. Nzamba kopeso libala. C'est question de croire. Ceux qui ont dit, quel que soit ton âge, ma soeur, j'ai vu de femmes de plus de 60 ans porter la robe blanche. Ba fini ki bango ne longi. Pona koloba ki ayebi eloko te azababa. Maman, garde-toi digne. Ya mwana na Nzambe. Sepelisa Nzambe. Et au temps de Dieu, toi-même tu verras. Awe komende likambo foi ya kondima. Nzamba lobi, réjouissez-vous dans le Seigneur. Je le répète, réjouissez-vous. C'est la parole de Dieu. Ce qui nga dans la poche libala, que je dise au Créateur que Seigneur, j'ai envie de me marier. Papa peut me maman. Pour moi, chacun saka que yende azoze la mobile aya. Mobile pas ko koza la na poche libala. Mazokutana na mwasi avina yete. Ndeko nanga mobile. Yo pe yebisa Nzambe, j'ai envie de me marier. Kutanisanga na mwasi avinanga. Mwasi pe kutanisanga na mobile ya vina ngai. Pona sepela. Pona sepela. Na vivre pe ambiance. Ya libala. Na sentir pe ke mobile ya lingi ngai. Parce que ndeko nanga mobile ya kolinganga lokwa mobile nanga te. Même mwana na boti akozwa place ya mobile nanga te. Mwana kotika la mwana mobile aza mobile. Ezana masolo mwasa kosola na mobile na ye. Makoka kosolo lango na mwana ne ya mobile oya boti te. Ezana masolo mwasa kosola na mobile na ye. Maza incapable ya kosolo lango na kulutu na ye. To leki na ye ya mobile. To ndeko ne ya mobile. Ezana masolo ambiance mususu ezoluka kaka mwasi na mobali. Ezali kambo ya couple Nzamba lobi tosepela dans le Seigneur. Nzamba lingi amona biso batone sengo. Tokozala na mituka, tokozala na bavion, tokozala na bandaku. Nous avons tout ce qu'il nous faut pour la vie, mais il nous manque quelqu'un à nos côtés pour que tous ayons une bonne ambiance. Nous pouvons aussi avoir de bonnes ambiances ou bien une bonne ambiance avec notre entourage. Mais cela ne nous suffit pas. L'entourage peut-être na quartier, et dans quartier, nous ne pouvons pas nous rencontrer tous les jours. Surtout ici na Mikili,
tobimi libanda ya bamboka na biso. Même na bamboka na biso, on ne peut pas rencontrer ses amis tous les jours. Ceux qui tozaka na bamine église, c'est pendant le programme de culte, des séminaires, des conférences et consorts, pendant le moment de jeûne et prière, peut-être tokangami quelque part. Mais kuna ezali kamwa losambo, ezali kamwa kende kosala une bonne ambiance te, mutu na mutu, une bonne ambiance avec le Seigneur lorsque nous sommes dans la prière. Aussi au couple, je prie, je demande au couple de créer cette bonne ambiance. Et le couple doit travailler pour garder cette ambiance. Lorsque nous créons cette ambiance, nous devons apprendre, nous devons encore travailler pour le garder, le soigner, le protéger, garder cette bonne ambiance. Nous devons la garder, nous devons l'entretenir, cette ambiance. Pour que katanate et bunga pete, bongo totikala na kati na Philippiens 4, 4. L'homme et la femme na kati na ambiance oyo nzamba bengi biso ya kozala toujours na sengo. Mwasi na mobali esengeli bazala ekomema biso na complicité. Esengeli mwasi na mobali bazala des grands complices. Et lobi mwasi, et lobi mobali. Je parle ou bien nous parlons au couple chrétien. Nous ne devons pas nous dérouter de la parole de Dieu. Nous ne devons pas nous dérouter des ainsi parle le Seigneur. Nous sommes là, enfants de Dieu. Nous sommes nés de nouveau et nous devons cultiver nos vies dans la parole de Dieu, nous asseoir dans la parole de Dieu, vivre la parole de Dieu, la pratiquer et la témoigner à nos entourages, la partager, témoigner, expérience nanga na Nzambe, expérience nanga vis-à-vis na maloba na Nzambe. Depuis que je suis dans la foi chrétienne, de là où je viens et là où je suis aujourd'hui, quelle est la bonne ambiance en tant que mutu, oya kutani na Nzambe, oya moni clair, oya moni ke Nzambe aza bien, na koyebisa baninga nini, oyo batikali nanu na kote wana, na koyebisa bango nini, parce que biso soto bongi, biso peto bongi sa baninga, na nzela ya verse moko, na nzela ya verse mibale, na memela pe baninga ekoyeba kozala malamu. Mwasi na mobali esengeli bazala ba grand complice. Complicité na biso libanda ya maloba na Nzambe te, j'insiste. Mais par rapport à maloba na Nzambe, soki papa aza na erreur, mama telema pona koyebisa papa ke papa likambo wana lobi na Bible Nzambe ayebisi biso boye te. Papa pesa la disposer pona koyoka oyo mwasi azoyebisa ye. Toluki pe maloba na Nzambe totie likolo na mesa. Toluki passage wana selon likambo wana papa lobaki. Tala ndenge Bible lobi. Nous devons marcher dans la crainte. Pona koyeba ko créer une bonne ambiance na bandaku na biso pe toyeba ko bomba yango. Tozala ba complice. S'il y a un désaccord, papa na maman va yokanite. Que les deux se mettent ensemble pour dialoguer en vue d'un soutien mutuel. Ça nous arrive, nous tous. Hein? Et ça n'a couple mon côté que ceux qui kaka bango ba vandi makam na bango nyonso la kaka malamu da. Non, et ça le makape que désaccord et bimi. Na moni mwana oyo totinda ye na interna wana za la kakuna. Moko ya conjoint ya lobi. Eza nango mabete kotinda mwana na interna. Mais conjoint monsieur Swatali a eu temps à réfléchir parce que nous devons avoir le temps de réfléchir. Deux fois makamnyo so za la kaya ko pesa réponse du tiko takete. Soto sali keba to komona ba papa na biso, to mibali na biso. Oyebisi likambo matikali avande kimia. Asali neta yo kite. Oh, papa, je viens de te parler. Oyokingate. Ah oui, j'ai entendu ce que tu as dit. Mais nous allons réfléchir
avant de répondre yo. Ça peut lui prendre 2 minutes, 5 minutes peut. Au moins n'a pas eu qu'on répondre. Pendant que nous sommes basipés tous à la bonne côté. Lorsqu'il y a un désaccord, mettez-vous ensemble, en couple. Invitez Nzambe Mobimba. Alobi là où les deux. Bache, bazwami na kombo na ye, ya zawana. Bande konangai. Là où il y a un désaccord, mettez-vous ensemble. Choisissez un bon moment. Attendez ce que na bana mikie, bana balala, bola le sabana, bo solo la. Mama au moins les kambo yolobaki. Les kambo nango. Na erbo ko to solo la ki li solo boye. Mais en tout cas, j'ai eu le temps de réfléchir. Au moins les na lobaki ngo c'était du tic au tac. Yo tikala ki na position boye nga pe boye. Mais ti na tikala ki ko vanda wana, j'ai ruminé dans mon cœur. Mais regarde ce qu'on a joué comme résolution. Maintenant, je trouve que nous, les Camerounais internats, et ça l'a bien été. Le cours à Tozawa à 1 heure, il y a université. Madame, moi, na kinda kanaye, na 1 heure, ce qui a joué train, et qu'on a la à 20 minutes. Ce qui a joué tram, et qu'on a la à 20 minutes. Madame, Moukuta kinda kanaye, les retours. Pour ce que, au moins, n'indenge Tozaboye, totali ba condition ya vie na biso et moi na kende kokota en internat ça va nous demander plus comment toko vivre na boyende moi sina mobali ba solo laka na boyende libota ba solo laka na sima soki papa na mama ba yokani ba trouver un accord positif pour la gloire de Dieu et pour l'épanouissement de leur maison. C'est alors bokoyi ko vandisa les concernés, la concernée, moi na oyo bino bozwela ki décision wana, to pe bo vandisi bana nyonso, so bada déjà na âge ya maturité, ya ko comprendre likambo, pona ko expliquer bango. C'est vrai que nous avons parlé, c'est vrai que nous avons dit ceci, nous avons dit cela, mais nous trouvons que possibilité ya ko sala ngo ezate pona boye pe pona boye. Bien-aimé dans la foi, tozana nzambe oya yoka kabiso. Tozana nzambe oya kokisela kabiso, oyo nyonso azoye bisabiso. Na moma na ye, na ngonga na ye, na mokolo na ye, pe na mbula na ye. Pona koyeba ko garder une bonne ambiance na vie ya biso bato na ye, bana na ye. Nzamba bengi biso ba fils na ba fille. Bana nanga ya mibali na bana nanga ya basi. Soki toke na kati ya livre ya Galate 4 verset 1 à 2, Nzamba zo benga biso ba héritier na ye. Bandeko. Maloba na Nzambe ezomema biso na ko garder une bonne ambiance na ba vie na biso. Là où il y a la bonne ambiance, il n'y a pas de regret. Il n'y a pas de doute. Il n'y a pas de soucis. Là où il y a une bonne ambiance. Une bonne ambiance. Et ça na confiance totale et pas na Nzambe. Moto et ça na confiance totale et pas na Nzambe. Akoyeba ko garder une bonne ambiance et pas na ye. Regret ko zalate. Pona komiloba soki na ye baki. Na lingaki na ngana bala libalo te. Na lingaki na ngana linga mobali oyo te. Si je savais. Na lingaki na linga na nga oyo kuna. Mama, qui te dit que oyo kuna yende Nzamba ponela kiyo. Parce que tango oyo ayaki. Tu n'étais pas obligé. Yomoko salaki choix. Tu avais eu le temps de prier. Tu avais eu le temps d'écouter Dieu. De recevoir la révélation pour confirmer que cet homme ou bien cette femme vient de Dieu pour moi. Azali pambo lipo nangai. Mais tango so koti na kati andako alibala bandeko nanga. Okome na attitude moko ya bizarre. Mais c'est ton mari qui va souffrir. Ce sont vos enfants qui en subiront, qui en payeront le prix. Na tango yo papa na mama bozana ambiance malamu te. Bolingo na bino eza déjà rompu.
me boza wana oya lobinga na vandela bana nazo vanda pona bana na ngai nazo bokola bana na nga me na libala eloko eyi te yoka na libala na langage yango eloko eyi te mpe tolobaka yango mibali bavandi wana bazoyoka bamama tango tozotelema na bamoma ya boya kosala les réclamations de la loi de la pesanteur pendant 21 jours. Ce n'est pas de l'eau à boire, maman. Commence d'abord à t'examiner toi-même. Les boissons ya kotelema pona kokende kosala réclamation nazo kende ko confesser oko confesser ni na munoko na yo aussi longtemps que pas na yo na ndaku na yo une bonne ambiance ezate ezaka kokoti na prière à 8h amen amen elongi akokanga alobisanga kutu te nakoyoka ye te nalingi ata komona ye te donc soboma mwana mobali wana sans que tu le saches olingi komona ye te olingi koyoka ye te olingi kovanda na ye place moko te navandela bana na ngai. Ça veut dire que soboma mwana mobali wana sikoyo ozokende otelema awa naza na 21 jours okomo yemba ngo nzembo partout. Je n'en disconviens pas. Je n'en disconviens pas. Ok, nakobeta tolo, nazana prière, nazoki la 21 jours. Maman, tu sais qu'il y a des prières. Au lobby kozo sala, ngo benga prière. Mais tu kanga na benga ngo bien. Prière. Il y a prière et prière. Prière oyo wapi. Oyo soboma mobile batu na kati ya ndako. Oyo mobile pasa boma, mwasi batu na kati ya ndako. Onga naza papa, naza vraiment nazolandela ngo de près. Le sambo yo programme oyo, nazolandela ngo penza de près. Nazo confesser na munoko na ngai. Nazo tatola ngam, ozo tatola nini. Parce que ce que nous tâtonnons vient de la parole de Dieu. Ce que nous tâtonnons vient de la parole de Dieu. Nzamba lola sala biso ngolu. Nzamba lingi tozala nesengo. Nzamba balisi ya peso libala peso yo bana. Peut-être yozo zela bana. Mais réjouis-toi comme ça. Parce que ça, ta situation, Dieu la connaît très bien. Kolekana yo. Ndeko zaona okoma kokanga. Okoma ko tia batu na mitambu. Na bato ba yebi makambu ya vina yote. Okomi kaka camarade nanga na banda na betela ye lisolo nanga namoni mosala mobali nanga kufi c'est vrai tozala na kati na distraction mais kokende kokanga mutu ndoki te parce que betela ki lisolo wana qui te dit que c'est elle même le vent qui souffle dehors mi pepe yo kaka bande ko mi pepe yo kaka tosalaka attention lorsque nous parlons. Okozala libanda tango yozo ebisa camarade no wana mwana na nzambe mosali na nzambe parce que bantourage na biso za batoyo tozana bango na foi moko po bango nde on nous donne que ce qu'on a ngana ko communiquer ce que moi j'ai reçu de l'Éternel j'ai pas ko communiquer ngai ce qu'il a reçu de l'Éternel banzela ya ba témoignage oyebisi. Mais mon pépé leki wana, tu n'as pas scellé ce que tu as dit par ton sang. Mon pépé yo qui est soufflé, memi. Et que nango na sa ebale. Yo tikale na mobile na camarade ke yende. Bande konangai à suivre. Nzamba lola mon abiso. Il est déjà 20 heures passées de quelques minutes. Malgré que ton banda qui peine en retard. Nzamba lola apambole la biso. Ya Cynthia oyo a introduire biso liso na poko lelo. Nzamba lola mona biso, nzamba lola sala biso bolamu. Ndeto yokani na ngolu na nzambe. Pona lelo tosuki na biso wana.